Kataleya News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fani Kataleya News TV, wapi place au bokozala jamais déçu. Ba émission ya bien. Fani Kataleya News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ebelé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fani Kataleya News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre, bagag. Un grand merci na ba nyonso bolinga kanga. Babi Fani Kataleya fia chochocho ndembo kananga. Bo s'abonner et puis partager. Beaucoup de informations nyonso politique, musique. Bo s'abonner massivement na Katia Fani Kataleya News TV. Information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier. Fani Kataleya fia chochocho ezaka ndembo kananga. Bo s'abonner massivement. Mais ça pour na invitation libala siko yo tongo yo réclamer libala o ezaka te ya mutu bwande ko finga ka yo moko komo réclamer so même bongisi na ba grâce à ser na ye yo ser grâce à bali yesu kwa bala bazana Kinshasa awo bongisi na bango mabe alors so ba bongisi yesu kwa ba keta bala ay la biso dossier ni lettre de divorce ponga nana besoin que ya mona lettre de divorce na niveau Kinshasa. Bon, après, c'est 3 ans, 4 ans. Lettre de divorce, c'est pour le matin. Il y a un bala. Il y a une lettre de divorce. Tu comprends que non? Il fait que l'homme bala qui n'a tel, n'a gonga tel, n'a commune tel. Vous comprendre? Après, ça aussi, si vous savez, ok, na biso biso ko fongola sou ki lo comme tozangi. Tam daka nga ba poni. Bino pe bo bala. Te biso to bala na ngonga na biso. Mon kare moko so ba bala. E ko ipate mon kil mo bimbo. Ok. Koloba vérité elle ketu na Yvette Kalombo ezomisi Karine Mokonzi na actualité. Na nini? Na actualité. Te Karine eto za na actualité. Mta finge ba comédien tout. Ba cheke kate. Oui ou wa. Aluka ki. Et tombola tumba. Et tombola ki tumba pourquoi? Qui pèse mes simbité. Te ya luka bezi. Karine sila na nkuta zumu kandate akangama na ndako. Ko ke pote agiter. Na mibala ngoza na mo bezi. Te yini mtazwa bango. Yini zwa bango pour utiliser bon pratique bango. Ba chaussette te. Ba zozo ko ka ninga ba zozo. Bato bazwa na retard 2021 à 21e siècle olingo yo we la loka ba Yvette Kalombo Karine Mokonzi madame YouTube respect makasi na ninga ba respecta yi omoti ba se ba tanga kombo nene sa ke te ba se respect est-ce que Karine méritera ya sala ke ba star ya sala ba star ba Yvette Kalombo ba bi kokota nzungu ya kwanga yete la kala po ba koma ka so kwetele makuna ba levaki nde mwana ba fifi. Ok, quand vous allez voir Kingas, comment les gens qui polé au long banda lingwala. Ok, tina niveau installé ceux qui voient na ceux qui polé. Moi ça ndenge ni na ko tambola bon ceux qui polé. O le que les choses c'est ta pommade confronté na souki. O pimisa la chose solo souki na yo. Eh yo to na azumu kanda te. Te mukanda oswa na yo. Jika kangama kana nda. Te ba comédie belé ba kenda poto. Te tozo mona ba comédie belé ba kenda poto pour ozonga ba sala ba 5 ans ba juli mukanda. Kasi ye déjà ça sala comédie. Te OK 5 ans. Kasi mukande c'est azo bo so 5 ans nyonso na ndako yango moni Karine otela makase. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Missalande. Chers internautes, partout dans le monde, Bipa Iwapi Bolanda la chaîne Nabiso. Merci beaucoup, na confiance et fidélité pour passer la chaîne Oyo. Fani Kataleya News Télévision. Surtout ça, awa nengi tomi bengara ke tozara bana misala na bino parce que totambola bongo n'est-ce pas Glodingando na Fani Kataleya News Télévision to la rabino ka ba information bien ba news et tout voilà donc ezo sala biso bien tant bino boko partager ka ba émission na biso oyo ezo sala biso susu bien tant bozo liker bozo aimer bozo commenter vraiment ezo sala bien donc pour continuer toujours et sala kaka bien et boyebi kaka ke to lobi ce qui peut biso to sali musala te boko zo ba information ndenge nini na o ezoleka surtout na RDC na mboka na biso Congo et ndenge to lobi ke ba artiste comédien tous ensemble na bino ndenge moko pe ba diaspora na ba fanatique na ba téléspectateurs o ba balandara bino bazolela pe kaka ensemble na ba artiste comédien na famille biologique ya sœur na biso Diana
Makila bazole l'ensemble merci na bino bayebo komela biso na bayebo bozo tuna ba information ezole kandenge nini ko bima mukolo nini et tout bokozala kaka informé bokoza ba information nyonso na Fanny Kataleya tout à l'heure là Fanny azokende déjà na Glodinga nduba okita sur le terrain parce que babengi sous artiste et comédien réunion lelo déjà pas major zolo hein donc toyeba ceux qui va repesa biso pe date lelo toyebite mais du mois bokozala déjà informé bakalate awa et sans plus tarder Glodinga ndu toyambi déjà invité na biso to solo la masolo et belé et na longo c'est 4 bonne kito ma chère. Bonne santé. Santé quand on me dit quoi c'est fibre, liki. N'après là on toujours serment. N'après toujours serment. Donc après ça oye na ngana ninga to beta na nzoto ko bossa na tena longo la chasse c'était na ndenga mabete. Donc c'est 4 les dobi full boss on m'appeler le bela réalité que leader na ngaba leader abanga moyo muta longate azala toujours ça la fierté il y a qui senso président bien affilé que je vous salue en passant ainsi que mon Dieu le tout puissant. Pourquoi non? Ngai yoti bato kaneza un motour mais tozongi sur le terrain to ana kinimbo ka bankuku on so boko kina nyoma ma internet te boko za biso ka ko bato kaka bato est-ce que moninga na TikTok ko bato bakoka YouTube tindi bango kimna TikTok moi je suis pas de TikTok TikTok oui boyo éviter et koka YouTube ta ki TikTok ngandi ta ki voyage na zongi boni basanga karimo konti en tout cas mama ni mama taka na benga ke mama ni mama taka na bana benga ke mama ni mama ezala mama Olive Lembe babi wana mama le boboto mama mokili mobimba mais na comment ko benga Karine Mokonde c'est que je parle de Karine et Manique de John que vous savez en passant donc mama ni mama ya YouTube takanga YouTube oh ta film aya ibsanga na yoka kasa sila na nani pote kundai atia ayoka na sote 4-5 ans que ni bomo ba actualité ninge ke tango bazar ba charge bashima bazar ya bimisaka chaque année azomisa ba star moninga sali ki kokoli ote moninga sali ki kokoli ote nzungu yeso kuta desika ba olamba kuanga balongoli kuanga batokisi bikrokoto ani za kana siwana kasi aba métier lati azunde na mpala ya libala grâce temba te mampala te kare mokonso ko bala kala bala alingani te bo o bayake pana ye bayake mpona et simba kande te même pas Karine Mokonzi aye mokonda boya kama bala oye basuko pesa biso date moko to zelela ba msuku basombela ngo ba uniforme oko major ngo déception ezala quoi résultat ya exetat ozela ki peut-être aux na ote mais il y a yebe ba pourcentage il y a za canon sur YouTube na mi bala ngo za ngo beza te yini mtazwa bango ina zo abon pour utiliser bon pratique bon ba chaussette te ba zozo regardez ninga ba zozo bato bazwa na retard 2021 à 21e siècle olingo yo we la loka ba Yvette Kalombo sko ba palpite nyonso na bozui pokara na libala ya grâce te no libala monde za kiani o mote ke libala o mo nzambo azo ko annoncer que non obali ya $500 moi ça c'est yoka maleme moi ça c'est 250 mon bala c'est 250 basangi c'est $500 libala ngapa na cause invitation na Kenya ngamo onde na même il y a $500 ndongo zolo bana mais babali ya konje ya 500 to sangi oh parce que tongo zo pesa information za kina kati milibala $500 babali na $500 cotisation ba to sangi ya tapi ulo bino pe bo bala te biso to bala na ngonga na biso mon kare mokoso ba bala e ko ipate mokili mobimbo yo libala na ifo ba David Moxo bazala libala ya Karine Mokonzi ninga za mfuba ba David Moxo ba ya na libala Karine Mokonzi fiki za star c'est 4 to banana na ebike ozala bongo sko yo to lo banana bo yo bi Karine Mokonzi ko le kale ketu to tengela ngana sunna tena vinga na vivana ba hypocrite na vivana ba hypocrite na linga pimta sela ngaki mais panda boye biteke panda hypocrite moni ko yebi no yo tangi kutuna kombo te no fona unatanga kumi ngane to binemite ngane pe to fanda te ya fana ndenge nenga pe na ndenge na ngana aseka ta lidobi donc so nga olo ba boye na olo ba vérité nga mona ebi eza caché nga vanda na ete mais aza hypocrite encore plus kuta suna ba hypocrite a pembe ako boma oti omoteke bango so basala association yo ko parla ba clotec voyez nanda bendi be le coup de sa vérité mo okutu boyebi ke moto c'est la vérité yimda sala bino za bongo andima bimana ba fantôme andima ba benga indumba bimana idingwe otu basu bolatse na nzoto mais lo bimaka leader na bino
Bokompo bimaka fulu kaka au chrétien Karine Mokonzi. Karine Mokonzi emo comme peso kanda Karine. Boepete. Ezaka chaque année fu muta lobeli fulu ko bimse star. Tani ngo seli babi kwanga nzala oyo. Tani ngo seli babi kwanga nzala oyo. Et amo pe boete. Ezaka mswa. Me bango tu balobela sir Karine ninga mabe. Omoteke bango tu baza bazozo makolo kaboy. Ngana yexo mo so moni ndoki belela. Déjà tant ba vérité les obima déjà il faut ko yeba ko zomaka. Ngam to so minga lipa na 12 heures. Nana nzala nana mbongo te. Ata na komilio na s'enrichir na vie na bossa na ye. Mais ça pour na invitation te alingaka kende ko senga ngoye. Libala siko yo tongo yo so réclamer libala o ezaka te ya mutu bwande ko finga. Ka yo moko comment réclamer ça. Mais babongisi na ba grâce à ser na ye. Bien sûr grâce à bali yesu kwa bala. Bazana Kinshasa awa. Babongisi na bango mabe. Alors so babongisi yesu kwa ba keta bala elle a biso dossier ni lettre de divorce. Ponga nana besoin que ya mona lettre de divorce na niveau Kinshasa. Bon, après, c'est 3 ans, 4 ans. Lettre de divorce, c'est pour le matin. Il y a un bala. Il y a une lettre de divorce. Tu comprends que non? Il fait que l'homme bala qui n'a né tel, n'a gonga tel, n'a commune tel. Vous comprendre? Après, ça aussi, si vous avez ok, n'a biso biso fongolais sous qui le comme tous amis. Tant que tu as poni. Moni poni va être 1200. Azon a mi balé. Non, ça n'est quoi? Na minute. Yo zo finga moto na minute aza mama lopango. Nani? Mama Lopango. Masombeli Lopango azokende Suisse kalate awa. Ah bon? Parce que nous sommes en train sala bino mampala. Kokende Suisse, mampala. Oui. Oh, kokende Suisse a un problème. Kokende Suisse a un problème, t'es kokepoto a un problème, t'es nana komemaye. Ok na mkanda nani? Lopango na nukutu oko telemisi biso lokwa échantillon mon robot. Yo ba yo so ba salo statut ngoza bien. Encore statut mwana mwasi ya pembe ba obalata ba bilama na fikinta. Bana tikala ya boina suki polele ozo attention ya tissage na yote o Karine obike non kende non selanga no ba tissage ba selo ba tissage bien oyo finga nanga okekangi deponi moko ana vina nga ona tikala oninga ta mosi takanga ba deponi tani ko mapal le comme to silima kila okenda otelemi na ba hectare bato ba ngba sela biso ba kuno ba omela ba bombe okotelemi biso kendo betangi otu ya yo ipanga na yo il fait kalomo yo ipanga na yo au super pembe au métier au qui est américain yo ngana bi ba américain de baza na couleur yo za na hote ba américain ba noir ba choco miribolon siko yo yebisa ngai na pembe wana ba américain ngo fix Amérique est-ce que monde d'Amérique pembe ozanga ki titre yo lukotia to ndenge nini il fait kalom moi so azwa kate ngam na vie na nga na libota na nga na sepe na lukana bota na ba métier la mena tikala ozwa bangote na zwa ba sero ba matro ba chioko akata ni nduta me chioko mais babala bango tu wana babala le que tu es ça la bino passé nani kokangana ivete na le que tu es ça la bino passé parce que le que tu la bino c'est la hypocrisie parce que na zwaka ba problème awa ivete wana landa ngai ya so donc arita mazaki na chasa ndo landa te alobi kaka saka na ba hypocrite ko bana voici ako bomo na viso linga muto alobela ko vérité na boy ke muto alingo koton soki biso to benga bona na bando ndo ba pilpil ndongo zintende omoni bino bato yaka CCCC kabino bokenda CCCC ezala passe ko lobela Karine na okelo bango CC akelo ba CC mais on a la capacité ni ko ya ko lobela Karine Mokonzi faut baza na respect so baza kombwana lino ya Kinshasa c'est grâce à Karine Mokonzi yo ebite ti ba bata makawana tu Karine Mokonzi comment ça biso vraiment ben na koma désolé pour le komisa moto o vanda na yi obikete o aza besoin komisa ba vérité mo caché pour le luka problème na moto ozala na ye makamule kecho sala un hypocrite yango ba PD baka batfo tumba bango comprendre ngana ko lo bana ko PD mais je n'utilise yango te mais bato ba kenda opasi a pesi pena ngona mbe ah yemo ko bi ko lo bana ko PD oui belé ba benga nga je suis gay belé ba benga nga pena wanga na poani e belé so ba ki tendance nga lo ban fo benga nga PD mais na utilise yango te na pa ka u chuma kas ko mekate nazo libuluma nzengele kwa bango te après ça va ko ke libuluma nzengele ka yo wana pesu libuluma nzengele ya Karine Mokonzi bimisi bino suna se bo banga Karine nto bimana fantôme bo banga kai makasi ti bozo ba kombo wana bimane na fantôme menga na lubika elo bongo ba lobati biso boya elo te biso finganga ndoki finganga nyoso oyo sela te wapi na internet o bongo ti bolo ba kete bimana fantôme bango bato ba bimana bango na vie ba identité na bango koloba vérité le ketu na Yvette Kalombo ezongisi Karine Mokonzi na actualité na nini na actualité te Karine to zana actualité mtafinga ba comédien tout ba cheki ekate oui wa wa alukaki etombola tumba ki base mesimbite te ya luka base Karine sila na nkuta zumu kanda te akanga malanda ko ke pote agité
koki poto en black akenda développérité kasi on a dit bazui mikanda mukanda moni mukanda tozonga no bien mukanda na poto ezateka okekamba mo pour bapesio mukanda quand même il faut que banini ya ko étudier ya ko fanda nini okola na makamale mais OK 50 oye baby ça trop abi na bana na poto finga do eza mo passe nini pour Karina zo te wana eze lobela ye wana eze lobela ye bango belé pe wana banda opesa Karine mbongo finga ngapo na fula ebele ezo lokwa ngiamati ngiama sala tutala liyo ba goga vena nga bambote belé asali ba mission belé ezo lokwa Karine Mokonzi ti babenga équipe nationale c'est premièrement numéro 1 eza yé Karine Mokonzi ba seconde tuba ngana omuna Yvette Kalombo na 2021 na yebi ete na yebi mo moshi wana tenzani na uta mtotanga nkusu mtetanga nkusu mtola ta 4 kushu ba silanzo to ba tamilai ba na nzota Yvette Kalombo fike nini aza tona ba trou do yependa trou do yekenda mutu ando beta bambata kembala balanga libala ba point emo mvula pe noka Karine Mokonzi sa mama na ba dega na niva Kinshasa o comprendre amemaka mutu ba ke beta bambata mais amuna ba beta bambata mais o mista po a maka ke no masana nga to mo pepe to ke pale ima ba sala ba Karine Mokonzi madame YouTube respect makasi na ninga ba respecta yi moti ba seba atanga kombo nene sa ke te ba sa respect est-ce que Karine mérite ya sala ke ba star ya sala ba star ba Yvette Kalombo ba bi kokota nzungu ya kwanga yete la kala yo métis ngala vie na ngana ba en vérité ngaso na mana ba serre le quoi habillé na ebité mais na ma serre ba na famille na ba pasuka ba makolo mais ba zo chance ya mabala pe mabala na bango ba kenda ti lo ba divorçate siko yo mutu ba bala yo divorce oyo yela biso ba papier OK tellement standi ko na ebité ba leva ki otonini po ba koma ka so ko tellement kuna ba leva ki nde mwana ba fifi OK ka ba leva ki ngas ko ba leva pe na suki polele olongo banda lingwala OK tina niveau ya installer soki wapi na suki polele moi sa ndenge ni na ko tambola bon suki polele ole kele so ta pomade camfrete na suki opimisela biso solo ya suki na yo mutu so bota ba couche lokwa mutu komna makodia oza na respect makasi na Karine nga alia mbonga Karine te je ne suis pas chinois comprendre na lia ka mbonga Karine te na zape chinois te mais na lobela eka na lobela ka Karine suki na lingake to pour makambo ya sala ka sur internet izana basi beno ba kokon sala mutu abimana fantôme mutu abimana fantôme abimana dingo tabu respecta yeko yo muli fina bino ezaka na sa Karine Mokonzi et vina bango baza ka ba trengalika na sa Karine Mokonzi bo pasuka biata mobino bo pasuka ngo makasi bo kompa etseki Karine Mokonzi biso kena na ngobongo bana popi mobo batel miso mwana popi balati elamba te taba nde ba wena ko tanga non kusu na vina perk on ko boka so ina ap parler banini donc faut respecter mutavai na sima mutu mona basima lingwala mwana mukiwa ndeko luka kuti ko envier lobité on va na sima ne kene pas bino yo si sa belle campus yo to ke ni la sa biso na ne oyo ke no si sa na belle campus yo Yvette Kalombo ete mo mo sa obeta ba kusho yo bene yo zo ko loba yo Yvette Kalombo iya loba te poani nani Yvette te afaka fanda suite mutu basali mama nini mama lopanga akoso mama lopanga na problème tel acception mikandati awe biso mikanda mapa ba boulangerie na balingwala kuna so wapi ba PC soni ba ese bakendo beta to ayeli biso mikanda ke ba fele so panda obi Karine aboya oluka asunga abomaka moto na bato nyonso ya finga atika na ye mais puis lorsque vous avez parmi bateau bozo kaka Karine azonga kaka na mabe biso to ko luka Karine azonga na actualité ainsi que Karine a toujours déjà na actualité Karine a na actualité ya makasi yo monite ke association na bango tout wana bazaka batmo baliko batrikele Karine Mokonzi est-ce que Karine Mokonzi yebsanga à part ba chinois na yeninga za na bango na ba niveau ya Karine Mokonzi bazabo nana ko luko simba le kiri na bango de bazabo ta bango tu ba komi palpite batili minu libanda no ba bosata minu te mino ko mana solo ta vous attend vous le la Karine Mokonzi fu nika minu ba bulu nika minu na minu boka sa teka minu oyo ndengo bisa solo langa maman na ngai sanga balula lang 5 fois tout 6 fois avant ya lokolo ba sur internet banda pe na comprendre o nga na zali football sur la presse take na lobela Manique de John na Karine Mokonzi na mitala ke na bia ate Karine Mokonzi batando tambo na bona vie bazayeka ba kusu bazayeka ba sonzo ezakete so kange na lokolo futa mafuta mbila obeta boy alukolongwa mama so balakela bilakeli mabe mama so atula
Maman sota ata ba beta tourna ba rotana ba bisika ni ba ozoe sauter. Bozoete? Ah maman c'est mankusu yo de ça bon so mankusu ngako ki mapembe na. Na tamba no te o contaminer za contagieuse. Ya contagieuse mankusu ya contagieuse yo za mninga misusu. Ani ngolo police ba ninga na nkobo iso pura no kala bon. Pembe tikala ka koto comme sec. Vous avez surpris Romona que kolala kolamuka boye le ketchu a changé face hein. Ah tia yeku to kotanga yete. Bat na iso bato baloba maleme baza ba hypocrite makasi batia la baninga ba poison. Est-ce que le ketchu loba maleme? Ah tia loba maleme takenda yaka sakenda na nini? Ke wa dona beja. Wana dona wewe batia dona beja. Wana dona beja ngapi na kopesa mbon pe na leka na ngam. Kolobe? Ngapi na kopesa pe mbon pe na leki na ngam. Silence des morts, comprendre hein? Na kopé ça peut bon on a leki na ngam. Oh mais de ce côté là. La télé mais wapi? Qui est derrière Makambuto le bawana? Nzambe. Na Karine. Te onga ma lo ba Karine tatindinga ta. Ezo utana inspiration na ngam ko. Nzambe ni mtesi nga te kende lo baka ba jeri. Ni sala rabino lali no bimi pa na bino pour y redéfendre ka Karine. Ebi ko linga mutu. Na linga mutu. Kolinga te kolinga mutu pona intérêt. Soko bolinga mutu pona intérêt ta Nzambe likola temo a linga oti. Na linga Karine mokonzi afinga. Iwana za vina ye. Te ya. So iba asala makambo me balanda kete. So asala makambo sepesa batute. Me balanda kete. Masala ba star ningo sa bon te ne quoi asali Yvette Kalombo na 2021 awa. Mais so oui. Te ya na yeba ki était. Comprendre ka ke nga seka ta so na yebi ote seka na yebi ote. Donc naïba qui Yvette Kalombo tu dis maintenant parler na kola salo ko na nga naïba Yvette donc naïba Yvette grâce à Karine Mokonzi Amérique moi ça pembe na kata Amérique ba benga na yo atilapia ya tilapia moi si mongo bato baya na banzete ya ba benga ngo ba green vous comprenez ba green wana pendo ya na asipondi adinda ma ko makana ni fa Kinshasa ko Karine Mokonzi soko na 2021 asala kombo yango moni sali bongo suki pole lo kwa carnaval bango wana Karine asali nyonso na ngana esa atikali ye moko nani atikali amoni ke baninga bakena bango pe na ngamba bandoki na vi balobaka soko moni otambo na mauvais complice ni se lâcher ye te bango nde mutu batiki te ya tika na bango kala pa kenda Belgique te wo mona po ndika kasa kenda Belgique akanga mana kati ya ndako to boite asala ba live na ye na kati ya ndako oui bien c'est mona poto jika ba obata poto to mona bana poto jika Karine moko jika so ko déplacer ke Bruxelles ke wapi on sa bani ma Karine tour ezara to yebi ndako Karine ndenge ezali po asala rania so na ye na kati ya ndako mais ça problème dans mais sikoyo ataninga tikaki bango ke ya voyager liboso na bango bazalaki ka ndenge bazalaki azalaki sipi kolala kolamuka ba moni batangambo bazalaki na ye bakena bango ngambo mosusu te ba comprendre ke basila ki yango ba toko tombo mandeni atoke to bomba yesu libanga ezalo kwa David na Goliath vous comprendre donc ndimi surtout za mukuse meto za David bango siku bazaki ba Goliath bambinga zo ba bimis bona 2021 ba Yvette Kalombo. En tout cas non mais on a bukitani makasi vi ke eza ya yote moni bino baso bozwa te na vie bino baso bozwa te bolinga bozwa na 2021 boy ba ke to na 21e siècle bango tu wana bato yo tangelinga wana ba échappatoire na bango tu comprendre basi ya photo basi ya Kalombo azwa te na vie mais basi ya photo te yo katanga ngaka nani boya azwani le ketchu panda sote na te boko zona bonga kina olela bango bazwa eloko te bazana eloko te nde baza bongo bato tu yozo tangelanga ba eloko te pa nanga na mona ba trengale tana on préféré que nous na ici ba bêtise ya nini na ngambo ate anga kola na ba PD souté moi je parle comme un gay mais je suis pas gay. Moi je pars comme qu'est-ce changer non kasi il faut que na bango bongo tellement bango pe balobaka lokola basi faut que na nsikuto beta au moins que yo mtoza complexé na bango yani pour yo za garçon moi je parle de Karine moi je parle de Karine Mokonzi ainsi que madame YouTube au moins bango tuti ba s'inspirer bazo ba pe malio baza na mike wana c'est grâce à Karine ba pot de fleurs bato batia bango ka mabonza au fond du pasteur, au fond de Motei, au fond de Boy Bango. Faut que nous tenions. Nous ne pas comme ma bonza. Toi nous sommes ma bonza, beau fond de babino. Mais beau semble la peine zambi na beau solo hein. Et ça la tête que beau que na bangiringi qu'on a vu ça que na yoga que non. Ah, katia muba que ndaka simba kinga. Asa na babiso ba sekate ya nzambe. En tout cas biso ya nzambe hein. Malé bito koma. To dévoiler bino ba secret tout. Nana ba chapitre tout
ken ngiringiri zonga kisenso kende boye nga bakende boye toyebi bino bato baye a signé après 2 ans 3 ans aussi là Karine Mokonda otombola bana 2021 ba Yvette Kalombo ba Panda ba soi-disant Temo banani la vie nanga biki nga c'est na bala luna non so ba pese pas président de la République na lokapea qui était pour ça na 3 ans ponga moso na lingi moi c'est kitoko na taille maramutu sala combo sur internet au moment $500 na bala te pour bato nyonso bayeba kaki babala ki na protection babala ki na $500 et la question est malamu retourner au gouvernement autant batiaki yango mbama na libala directement pe ekangami col patex moye longwa et à $500 ya cotisation ba petit 250 mobile 250 ba sanction ba boy na bango ko kende na ba vie ba distraction ba vie na bango sérieux ba koma ba stable ba lingi na bango lobby pe ba benga bango ba mama Karine tellement ko bote ezalate libala pe apa na chance wana te na livi ko linga te ko bota bikolo ko la kisabiso mobile mo me na komisi nzambe parce que bomba plus elongi na ye oui na vie akomina nani la vie lukaka soko za besoin de ça la carrière surtout pour na ko bota na mobile mo za stable eba nini yo pesa yo zali exemplaire ya bana oyo bota kubuta tsanga te omuntu oboti tsanga yango sali bekira na bangana to ba mabali poli ko internet za existe biso no sto eto na ba identité te boina menga na likana na ton yo ko ba conseiller pa mama o abota nga mama fidèle misenga ba mbote misika bozali comprendre nga na finga mutu te na lobaka toujours la vérité na ngapi yango sala ke no te non éclairci bon ba yiba mabena ba mutu fo finga ka njiro batinos ba yebi e bo siko o bon pe bo sala ya hypocrisie yango nde ba luka sa ke te Karine Mokonda kesela masima ça ba vie na bango ba monike eza susu moment ba vie ba âge tozo ke na ngoza su ba âge ko sala ba polémique ba komo dévoiler ba seka mo le YouTube kenda ka bongo ay kena ni balinga ba boyi na bango balingi ba bongo ta forcer bango azame bango ne ba tumboli Karine Mokonda vanda ki na Belgique à l'aise fo ba keka ka libala ya ndeko na bango ya collègue bala kutu te soko bo makambali bala on va tout moler par rapport à quoi na bala te na lobby na bala nga dana za na mututi ya solo na kaisa linga za na mututi te ngato tili to ngato tula ta 300 et qu'on attend moi 700 na ndemo bi ils a 500 te le quoi ya yi vous comprenez yo dans mon niveau il faut ba 3000 ba $4000 ba 6000 OK peut-être pas $10,000 on comprend te nga na opesa valeur na yo vous comprendre ba tie ba kabelo mais ba tie ba kabelo simba ba motin basela ba beauté naturelle ya pembe me batula batia ba biloko wana tout batia ba maquillage mais batanga nkusu balata ba 4 5 bilamba tamwana ba silanzo ya milaita manzaka boloko areni bino bo trengale kabo bozaka wana Karine Mokonda doda ka moi c'est dingo mibali ba ya ka bambuye batiki ba bimi na ye batiki ebi you know mana mobile to c'est que nga savourer ce que Karine savoura bango Karine ba pa ke te oui mon azue pene na savourer na boaka e mo société yusa kana Karine Mokonda ya fi ba kapena boaki o ba kena pena yo bo changer la bo créer la forme so marambo simbité nini simbité Karine makamne to ezaka yo simba peut-être libala soki bo reporter ya robande ko reporter ka bongo esimbi peka te ale bo ngela mosko forme yo ba ko kena na ninga nguma ba kena ninga nguma pour bimi sur internet ba bimi en live ba tout va comprendre te Karine Mokonda ça makamna hypocrisie te yeso za libala simbe te ba panzani vu que bango ba ya ka intérêt pa Karine Mokonda pour bi de quoi Karine Mokonda za capable na makambo na ye dega kanga taka mtakota tina gouvernement afinga mutu nini kirina bango ezaki ta finga mais so bazwa une partie na makabebele bele grâce à Karine poni bokonzi makarine te na molo wa mkiasa lipino babo yango te bandi mate est-ce que babo yango te kombo na bango na c'est Karine Mokonzi babo yango gare centrale amtasala RTG to mama kasbo c'est Karine Mokonzi madame yobo sanyango banda kenda Belgique avant na poto jika ba Karine Mokonzi il y a bien kitoko le kaka en tout cas ba bonne guérison na ndeko na biso fifi siwa ba bonne guérison natala ka be mission RTG appel likolo dans les bons Nzambe merci pour bangunia balingaki kaka ke sala mamelro simba mi ya Nzambe voilà ba yokisa misoni osoki na likambo ndeni ya tango yokaki ke ba enlever et là qui enlève maté et la charge à gare centrale Karine Mokonda tikam ta quoi c'est qui responsabilité il y a luka posé s'imposer na ngwa ko quitter ils ont enlèvement
ala ça se fait ka viol ba sala ki kwa za moi ça pembe ya kitoka mne fifi tizaki enlèvement hein ba beta qui ende pas depuis le coup pour na kindumba ça na nini bozo oui ba beta qui ende na oh tout côté tene mtande ki mo kwa bike non c'est ma femme tout manae ah au moins ba boy so nani yo éviter faut que landela ka source ali ba beta qui bon pour na kindumba nga ko ni mo ngande za boso na nginze na mabeli na koli na mapecho mwana yulu ayemba so ayembela so banana mina ko panzile makolote nga so nebike na viva na déplique na vana déplique kanga yona lungo yana ke pakuta pasteur mai kamba te to sala ali sumu ana te ya ngomone suki na kuba ubengi nani mai kamba na bingi pasteur mai kamba vika yemba siko na kendage alazaki na déplique ake super mai kamba ezani kamba zuwa ti boye ebite eza zuwa mte bomisi ebetisie yango avimbi elongi ezaki enlèvement te ma chérie atiko kosa wana non so wana parce que présentation na ye na ba jara ba invité ya yambara na plateau na ye baleki ndenge ya ye baleki ndenge Karina émission ezaki plus ba ayo ya mani ba saper mais du moins ce que tali be mission ya Fifi Siwa au sentir que ayambara ba au moni na vie tout le cas tous à la borguette comprendre miki tsanza mba pa molayo alobela Karine yo ndo yambinga bosali mabe ça derrière enlèvement ya Fifi Siwa c'est Karine te même pas bon c'est bon te eza kindu na ba bieda kindumba omonyo ndo yambinga boy oui parce que na lundi plusieurs enlèvement ba leva ki côté nième ça biso ba leva ki na mitendi to na mabe ko beta Fifi Siwa sana nani pananga même si kutu to lo bana osoki ke na be est-ce que na ba niveau wana ça m'a quand on a pas preuve yo kanga bango dans le ndeko na ngai faut que ça la clair nga awa mta côté la ndika ba rimero eloba mike ke ba rimero yango to tambula na ngo mais faut que ça olandela dossier normalement Fifi Siwa ti azui kuba bongo ba fan na biso eza grâce à mobulu obi mana 2 3 4 5 personnes ba bala ondeni pe en plus na car centrale bisiko ke nani eza charge yo ko asimete tanenge memi ungo kufa madame ongo kufa bito me tu akafi boy ko sala so kindumba wana te so za mbali moko tikana mobali moko tu comme lobi pe so mo boyo komelanga so komenga tonga na memo sur internet meka so komelanga ningo komaka meko kom na wala so ke ngapi ndeza bina meka ope meka ka saka na otomo sapina mozindo Glodingando ça va est-ce que makambo yozoloba o soki ekomeli yo mpe lokola ndenge ekomeli tozoloba ngo te ke tokoseka ou comment non soki ekomeli yo mpe lokola ndenge ekomelaka bamisusu kaka ndenge ozoloba wana bato ozolobela wana oyebi mpe esika bango batelemi lelo mpe soki tomoni yo lelo basali yo ndenge basalaka bandeko mosusu wana nde basalaka nini Karina oya obimiso nde basalaka nini Karina oya obimiso nde basalaka nini soki lelo ya arrivé ke baenleve yo obia babeti yo mpona monoko nyonso wana ozotia wana babeti yo sikoyo Karina oya obimiso ebonga ntango naolobaki na ye internet oyo oza mpona intere te Karine mbongo na ye ni bapoto na ye etalinga na eloko ta siko moto akabelaka ne bino nalingaka ye nde mingi nalingaka te basalisa ye baja sali te sikoyo nakolinga te nde bakangama 4-5 na bando ovanda bando opota Karine mokonzi esimba te nalingaka Karine mokonzi ya intere te manike de John ya intere te nalobelaka bango mpona monaka internet basophiste génie ayebika so alobi bo créer so créer boye ça tourbillon na niveau Kinshasa yango pesi bango palpite na libala $500 bokomomisa biso kene okare mokonzi opazo bala te ya botaka te yango tokomi complexe biso za complexe mutu te neti nga boye complexe ya nini so kota tombola nga kota tombola nazala nga pe na grave te eloko te navana na kutu na nsele bakota aéroport au moins silence des morts kasi tika mo bana nsele bavana na bango te bana nsele ba makasi ko lingi lobi ba lelo bana nsele ba makasi na loba makasi nga na mayele
nga na maele na ebo koma na ebo tanga na ebo raisonner on a le bon affingi mututi na isa ba vérité so bon va comprendre que non ils ba vérité nga na isa bango ba vendre suite mais oya oleka on a luko ça doit des réponses na on s'en charger ba vendre nini o vendre luko ça doit des réponses na on s'en charger na makasi et quoi peut-être que tu nzela nga bundaka comprendre pou na laisser moko menga nga za bongo c'est quatre. Et en plus Karine Mokonzi Oumela vu que au salaire Bastar à chaque année bimisa Bastar yozo bimisa bon biso pena ezui moi battant na internet Karine abandai ko luka sus abandai ko yokana te asala kota makambo ya oye bimaki ya président la duchesse na ba collègue na ye ba comédien mais azui peka moi beste journaliste ayokanité mais ce que loko ye kozongisa ezakara ke baleke tuna Yvette Kalombo ne mutu basali kazonga suna actualité. Alors comédien to chroniqueur to chroniqueuse ni internet quoi ça là qui doit des réponses à makambo Mike la duchesse alobaki journaliste ni na sali analyse na moté nani pour nini balandeka ya o Karine alobaki pour ba yebi ki Karine soko batara Pierre et David ya boma Goliath David a boma Goliath ayaya yo akoti ko 30 minutes yo ne dingwe boy okimo pakata mbang o pakata pena mbango tiki na mapapa mais soko balobaki na ya mani dingwe amana ba foto bazwa tu wana babimisa na yiba tia na yiba poza pa Karine andima ngopeke na ndimi soko bino identité na bino sur internet eza wapi yo polaka bankusu yo lata babilamba se kuma basila nzoto yo uzala hypocrite pembe teninga fingisi bana lemba pembe le que tu dérangerais te pembe ya pembe par pembe te pour au moins te ke bon balé wana ka bon mi balé wana ba pembe ba pembe on peut ya pal le comme ta sili makila ba basili makila taboke na kingasa mboke mwana ba basili makila boya bo chat panda boche Yvette Kalombo concordance poison dans le latin bon pour fois ça bon makila na bazon ça bon mai na makila bazon na na bena bango makamna bango na ba le bien te au moins mutu so sili makila ko makalo comme tombe la pema au moins mbiso babenga malangwa soko zo longo matoko lo tangi sala oh bon makenda na ngobongo ainsi que ba biso to ibani na lo ba respect makasi na responsable ya mukusi mwana bandu et puis nous entendre c'est moi comprendre na banga na ngelo te na respecter na âge na yo maintenant sala ki YouTube tellement ko ba ke zaka papa te mama te biso to ya na bon mais boye ba ke to zala kana ba responsable na ba parents ba ko balanda ba interview na biso na finga mututi na indika ko tia clair ni kamba Karine Mokonzi clair par rapport na makambo yo zo tuna na bato wana ti ba bima ti ba sala boti ba kambo ya libala ti tsoso ke na bongo na to ba ipi ba basoso moi de la fin n'angeza ka non bisika bolinga Karine Mokonzi bolinga ekaka Karine Mokonzi aza toujours na bango azo continue toujours ko sala chemin na bango mona poto djika responsable makasi yo malgré na azu mukanda te mukanda ozwana djika kanga makana te ba comédie belé bakenda poto te tozo mona ba comédie belé bakenda poto po ozonga ba sala ba 5 ans ba juli mukanda kasi ye déjà ça sala comédie te ok 5 ans kasi mukande te azo bosu zaki 5 ans nyonso na ndako yango moni Karine otela makasi te Karine tela te Karine apimbe kwa yete kasi ya ndako c'est Karine Mokonzi ka shoko meribola zaka teint clair ya ndako kasi trop ndako mais pour okende wapi yo zana na poto luka ki angwana ti ba matano ba ke ado ya luka kineka poto ya ke tambola te ma chérie ya osala pete avant na oui poto ngana okapa présent to ka bana présent kala bi je salue en passant présent abi asa l'interview moko en direct na mikilo ki mambango aluba biso omona basodi moto ya biso eza basodi chako na kale bazoleka pena basodi moto abika oza sodi total bino bosala ka erreur soki ozwi ata liton ozana ndeko na poto ebise ba avantage ni ezaka na poto yo saka na musolo ke olamuki 6 heures ke musala mo bozongi pa 10 heures olongo 10 heures après 13 heures Kalombo ke mona ngope ya ok ok Suisse ya kolinga noko ko kena avion na te ya wimbi dira comme ko kena ngote avion ne sala ba crash pam omo soko meko ke kana avion ana ni bisika to ko komba ka mo monsieur bisika te mena na suki polele nzoka nyama na kasese ok c'est la biso masanga avant l'âge pamba parce que yo mtola tano ba coucher pili na nzoto parce que ok c'est la biso masanga nyama na kasese tani ngo koma pore e ba nyama o kumba mikini ke bazalo ka ba nini oni swara makaba benga mo cheche ni o swaka kasi ipeta obima ngoti
poto oyo azolinga kende ya Suisse bakende obwaki na mayo ebisaka mobutu te tona mobutu te ebisa yo mutu yo mkomisa Amerika kende kuna mai bakebwa pa ngana bika so babako na mai batu bayambe bato liboso eza bangando Yvette you mais le fait histoire et c'est moi de la fin d'année que non on continue toujours ça vrai Karim Mokonzi madame YouTube ainsi que Manick de John et là c'est full boss de la presse je parle trop depuis la fille toi qui est mon président na remercie quand même ma casita de tarayi na auto aux États-Unis et l'Obamika et ils avaient voyagé monsieur que nous le batin il y a pas Karim Mokonzi bolo bali kama mikandati akina makamena ninga CCC gastem abala kiti ekine na ndenga CCC ndenge mona président bina fili ndenge mona ko kende États-Unis ko kende partout tambula alubaka mais en start mutamemeli so ba agitation na baba badanzo ya salama boye donc tout a pas bouter ba to na bitu mais tout album ne yo kani penza te par rapport abok ba bien so côté sur YouTube na plate de chargement on comprend que non bina fili c'est un génie aimbi to ko ba ça côté bina fili côté Karim Mokonzi na makama musique bina fili on comprend dans la mission à YouTube à polémique Karim Mokonzi ainsi que Manick de John moi so babenga ki azaka makoko azaka poso na mbongo mais yeso ka ba komi su komela bombe et là premier temps et noir et a kwititi bon ba mela ngo ba lobela yango te yeso amela ka ikoma ka pa elo makaka abete loko moko alobi na biso nga bango se ba finginga abi se ba finginga esala bango esala ngelo te mais se ka ngana lobi masasi oui wana Manick de John Nzambe mutema babi malgré tout personne ya raisonnable makasi alinga ko so antena ba fio bata ba maquillage belé alinga ti so ta maquillage belé au kima mon numéro de téléphone c'est plus 243 85 00 82 361 ya Willy Musheni na Pemaka plus 243 85 00 82 361 Abdul Mata depuis Turquie bambote no ebele mino diamant Abdul Mata d'abord ça n'est pas l'exemple Jogo Dani Mayoko babi Dani Mayoko depuis Span deuxième division Baksabe mon vieux bambote ebele ainsi que balo kambe tu en CD Abdallah balobi ambassadeur de la pêche qui Chigito na bossa n'est pas social le padre bato bazaka branché pêche côté na C4 mon vieux Pierrot ainsi que monsieur Pauvre famille nanga tout famille kanu bambote la mino yo combattre na mino makasi yo mwana bandundu ya mukuse pilipili ndungu zintende quand ningi na lobanga chaque fois déjà bambote la mino vraiment ebele donc soki ni numéro nanga na pesi wana so benga po finganga na olia ape po na finga zo banga déjà vendre tena esa bango boyo kasi na malobani so makamnyo so yo lobi batiko e ka to finga nati ngapena kina finga na porta mapang na bango e po na banga na ngitumba te mo bapota o po na makama sankara de kuta monsieur Ezam suna kola sana zote pour makamba sanka ignorance oza pe kota sanka te ingratitude na vingani ngaba to ingrati merci beaucoup Glody Ngando merci derrière la caméra baso ça biso hein merci na yo C4 merci ndenge to sololi hein ngaki bien kano mabe tu la vérité moi tu te na la vérité et to kundoli pe ba vérité mais tu oganga te beaucoup parler peut tuer soko lo ba pe oganga nga quoi ka ba yo côté faut que lo bana dinga douceur ninga tendre sur sa identité merci à mon papa Oscar Ngindu motema ya mama Suzine Ekese bambote sika bozali merci aussi à mon papa José Malolo Mutambongo aza moninga na otie yazalaka plus talaka bango entourage na bango na ba mon beau-frère à moi comment voir mon bala batu ya même voir ma grande sœur ya Laetitia Ndonga la couple à banvoama merci au couple Lombala papa Louis et maman Mireille merci et na couple Mafinga là je vois il y a Véro de moi et papa Saïsa et na bananion so bambote na bino et bambote et na DJ Love le meilleur de Paris bambote na yo bambote na copine nanga Laetitia la crème fraîche ici kozali bambote na yo bambote na mokolo ba chaîne oyo alingara te legenda bo fani katale afi ya chochocho boyebi yes kwa sala ya ngijeje na zona nenga fani katale acheter sali copine et merci na équipe mobimba ya fani katale ya News Télévision biso to sala musala bongo kwa donc moni Glody Ngando telemi derrière caméra
etalaka azo coacher azo kende boy ba image kafu c'est Glody Ngando garçon bio veut dire na bato nyonso bazo benga batu na Glody Ngando et tout a Bogar obetu na rappeler Fanny Kataleya aza Bogar donc ya batama na ena sima ya caméra vraiment pour que aux aura ba image ya kafu oyo Glody Ngando je te salue qui encore Miss Lolo et si ko zali na pesio bambote belé qui encore vous êtes belé hein ba to balinga Laetitia la Miss na ba ope bolinga ngate ngana linga bino na pesi bino bambote bisika bozali ba diaspora ba téléspectateurs nyonso ba fanatique nyonso esika bozali na ba pays nyonso bozomi na pesi bino bambote et bambote na ngana magali ata quoi je te salue na bosanité parce que yo zo bosa no landaka ngape na pétition na yo ki libanga te tala niveau magali ata quoi mon vieux Babachi Mabre depuis Paris je te salue et quant à moi je vous dis merci et bye. Kataleya News TV, beau s'abonner massivement, beau liker et puis beau s'abonner na Katia. Fanny Kataleya News TV, wapi place au la jamais déçu. Ba émission y a bien. Fanny Kataleya News TV, nde makambo. Bolingi bomo na 100% chochocho. Bolingi bomo na ba télé-réalité plus. Ba émission eza tellement ébélé. Oyo bino moko boko découvrir na Katia Fanny Kataleya News TV. Place au wapi boko kuta, ba théâtre. Bagag, un grand merci na baignan sobolinga kanga babi Fanny Kataleya fille chochocho ndembo kananga bon s'abonner et puis partager beaucoup de informations nyonso politique musique bon s'abonner massivement na Katia Fanny Kataleya News TV information OESA basée na Katia République démocratique du Congo et surtout na Katia monde entier Fanny Kataleya fille chochocho les akandembo kananga bon s'abonner massivement.